Oporter plainte, plainte de merde, plainte ya mabata. Alors oporter plainte, qu'est ce que tu as gagné? Rien du tout. Amende, amende, pas même 1000 francs, et c'est triste. Nga aseki ntango mosusu 1000 francs, 10 000, 100 000, bakodédommager. Soki yo oza na problème na nzoto na yo, okoma kolukela bato baproblème mpo bato wana badédommager, mpo okebongisa nzoto na. Mais kende osala nzoto na yo. Soki ozala na libele te, kende kotiesa libele na yo. Soki ozala na likolo te, kende kotiesa likolo na yo. Soki ozala na lisu te, kende kotiesa lisu na yo. Soki ozala na mino te, kende kotiesa mino na yo. Aujourd'hui tout est possible. Maladie na yo obelaka, olingi olati yango bato. Soki yo ozala na cancer na yo, etali yo na bacancer na yo. Pourquoi olingi olati nga naka na cancer? Par contre, nous on prie butu moi. Na bavideo nango nyonso nabandelaka, nasambelaka mpo na bana cancer, na bapapa na bamama. Nzambe asala grâce, asopa bénédiction, babika, balonga misika. Mais yo oza na mpona olukelaka bato bamakelele, yo oza na mpona okritikaka bato. Mais non, eza kitoko te. Biso na Swisse makambo ezala te, toyebi yango te. Na Swisse lelo, Swisse ekoma baplainte pambapamba, baplainte ezanga ntina. Congolais entre Congolais, Angolaise entre Congolais. Mais finalement biso na biso tozobonga. Toporte ata Barwandais plainte, toporte ata Baburundais plainte. Là on le fait pas. Ozoya pa ndeko no. Donc titango ozoza na objectif, ozwaka bamakambo, otindaka bafingaka bato. Sikoyo yo bafingi yo te, mais baexpliquer yo, esi yo pourquoi eswa yo te. Ngai mwana Antoinette, epa na ngai elekaka te. Ngai mwana Antoinette, nga vumi, epa na nga babiloko wana elekaka te. Plainte de merde, plainte ya mabata, plainte ya bambwa, un leader Kingasa na suka. Donc nga mpa na nga elekaka te. Chantal Bola, losako esika oza. Donc nga mpa na nga elekaka te. Bambinumba Esther Angelos, donc nga mpa na nga vraiment elekaka te. Anto Antouf, j'aime mon mari Patricia Mamundele, mpa na nga elekaka te. Donc sikoyo Swisse batimbeli yo wa mutu mabe, oza mobali mabe, oza mwasi mabe, oza mwana mabe, kofingaka bana baninga, kofingaka mibala baninga. Mais yo wapi mobali na yo? Lakisa biso mobali na yo. Nada po Baangolaise baloba nada. Alors boti kosala batrafic d'influence, kaka yo moko, kaka yo moko, kaka yo moko. Ozoka soni te? Combien bato yo omemi na tribunal basi babaya yo? Donc so bato olobi kaka, babeti kaka boye, nkombo ebimi. Kokeloba na tribunal kaka makambo ya balukuta, kaka mensonge, kokosa, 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 kozwa mbongo. Yo kasi okongina ya mito ya bato, odoki e nga mafinga vraiment ekotaka nga te. Nga vraiment, mpo finga nga, lobaki naza na mafinga na kati ya nzoto na nga, naza vraiment ndenge wana. Mais tant que na bongo te, nga mafinga ekotaka nga te. Nakumisaka Nzambe apesanga bana mayele, bana kitoko. Et puis mwana mabe azalaka te. Une bonne mère aa na mwana mabe te. Ata mwana zoba aza kaka. Biso mpa na biso Bakongo tolobaka: mwana no ata zoba aza ya zoba, tika na garde zoba na ngai, zoba asalisanga. Mwana zoba azalaka te, mwana kizengi azalaka te. Donc mpa na nga bango nyonso babana. Napesi bino bambote mingi esika boza. Ezalaki wa bino Belsima, marque ya kitoko, en chair et en os quoi, mama élégance toujours. Donc ba bonne journée. Esala bino zuwa te. Soki yo mpo olingi mosali no chirurgie esthétique mpo okóma neti nga, mais okokokana na ngai te, parce que nga nabotama boye. Eza taille nanga, eza na bagène. Ata soki okondi, okozala na forme oyo te, okozala na forme. Donc obotama nango. Bato ya Swisse bayebi, bafamille nanga bayebi. Botikaka koleka kolobalobaloba makambo mwa lokuta envers baninga, eza bien te. Po lokuta toujours bakokanga yo, lokuta efutaka nango te, bakokanga yo, c'est une perte de temps. Boyo osalaka nini na série 7? Bino bato ya série 6, bino nyonso bokoma série 7, bokita. Boyo osalaka nini na série na biso? Nga jamais nalonga na série 7, nakenda na série 6. Bino tout bokomaka bana ba 72, bana ba 73, bana ba 74, bana ba 70 bazala te. Soki oyoki kaka motu mwana 72, soki olandi 68, bango tu bakima na ba 68, bakita. Soki oyoki kaka 77, soki olandi 67, donc alongoli 10 ans, akitisi. Mutu ayeba kotia na place na ye. Yo mitia na place na yo, nga mpe na mitia na place na nga. Respect, mokolo respecte mwana moke, mwana moke mpe respecte mokolo. Botika komemaki biloko na bino na internet, botika komemaki kento na bino na internet, mpo boya kodiabolisaka bato, bolobaka ba n'importe quoi epa bato. Mpo kasi soki oleki, obatami, toyebi bagene na yo. Yo ozalaka toujours motu mwa nsima sese sous-marin, obatami kotindaka bato. Non, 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 biloko wana na Swisse elekaka te, mpo Swisse ya moke, Swisse ya monene te, elekaka te. Bosanganaki bino nyonso ya bosali likopa contre nga. Aujourd'hui on est où? La vérité finira par triompher. Lokuta eyaka na ascenseur, vérité eyaka na escalier. Ngai yo aza toujours bien, natambolaka. Mais yo otikalaka na monde ya confinement, otikalaka na confinement. Ngai natambolaka, naza bien na bana na nga, na famille na nga. Donc on est bien. Alors ba bonne journée. Madame Élégance, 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 élégance. Il fait beau, il fait chaud, il faut en profiter. Nature eza ya Nzambe. Nzambe apesi biso nature, pourquoi toprofite te? Alors bonjour les amis, bonjour tout le monde, bonsoir, ça dépend esika bozaleli. Désolé, nakanga porte wana, eza jardin. Tosola un peu lelo mwa moke, affaire motema mabe, affaire motema mabe, affaire bami. Boexcuser ngai, eza na bato mosusu, soki aye na vie na yo, aye po aye alukelo baproblème. Eza mpe ya na Swisse, akoya na vie na yo mpo aya akota, aleka na net, apesa bato mosusu makambo, abanda koloba makambo oyo ya lokuta oyo ezoconcorde na profil na ye te, parce que ye asi abebana na bato tout. Donc asi abebana, basala bagroupe, basala bagroupe, asi abebana. Eboni kikento ya boye, boni motema mama ebabe boye. Ntango bino bobandaka kofinga baninga, boyebaka teke bato wana mpe bazala na mitema, baza mpe na bafamille, baza mpe na makila. Donc ndenge yo oyokaka mpasi, ndenge bato wana mpe bayokaka mpasi. Ko soki yo bafingi yo, yo oza spécial? Bafingi yo te, ezaka droit de réponse. Mama kikisatonge na bino na fo botika kisatonge na bino, fo botika satonge lisu moko, likolo moko, libele eza te. Donc il faut botika kisatonge, eza bien te. Boyaka bino bato, boyaka, bobandaka, après bokenda kosukisa na police. Po bokende na police, est-ce mamba bato mwindu etali police? Police aza na temps akota otala bavideo wana te, aza mpe na temps ya kopasser temps na ye mpoka na mutu moko ya koporter plainte. Plainte de merde, plainte ya mabata. Alors porter plainte, qu'est-ce que tu as gagné? Rien du tout. Amende, amende pas même 1000 francs, et c'est triste. Nga aseki ntango mosusu 1000 francs, 10 000, 100 000 bakodédommage. Soki yo oza na problème na nzoto na yo, okoma kolukela bato baproblème mpo bato wana badédommage, mpo okebongisa nzoto na. Mais kende osala nzoto na yo. Soki ozala na libele te, kende kotiesa libele na yo. Soki ozala na likolo te, kende kotiesa likolo na yo. Soki ozala na lisu te, kende kotiesa lisu na yo. Soki ozala na mino te, kende kotiesa mino na yo. Aujourd'hui tout est possible. Maladi na yo obelaka, olingi olati yango bato. Soki yo ozala na cancer na yo, etali yo na bacancer na yo. Pourquoi olingi olati yanga naka na cancer? Par contre nous on prie butu moi. Na bavideo na nyonso nabandelaka, nasambelaka mpo na bana cancer, na bapapa na bamama, Nzambe asala grâce, asopa bénédiction, babika, balonga misika. Mais yo oza na mpona olukelaka bato bamakelele, yo oza na mpona okritikaka bato. Mais non, eza kitoko te. Biso na Swisse makambo ezala te, toyebi yango te. Na Swisse lelo, Swisse ekoma baplainte pambapamba, baplainte ezanga ntina, Congolais entre Congolais, Angolaise entre Congolais. Mais finalement biso na biso tozobona, toporte ata Barwandais plainte, toporte ata Baburundais plainte. Là on le fait pas. Ozoya pa ndeko no. Donc titango ozoza na objectif, ozwaka bamakambo, otindaka bafingaka bato. Sikoyo yo bafingi yo te, mais baexpliquer yo, esi yo pourquoi eswa yo te? Ngai mwana Antoinette, epa na ngai elekaka te. Ngai mwana Antoinette, nga vumi, epa na nga babiloko wana elekaka te. Plainte de merde, plainte ya mabata, plainte ya bambwa, un leader kingasa na suka. Donc nga mpa na nga elekaka te. Chantal Bola, losako esika oza. Donc nga mpa na nga elekaka te. Bandinumba Esther Angelos, donc nga mpa na nga vraiment elekaka te. Anto Antouf, j'aime mon mari Patricia Mamundele, mpa na nga elekaka te. Donc siko Swisse batimbeli yo wa mutu mabe, oza mobali mabe, oza mwasi mabe, oza mwana mabe, kofingaka bana baninga, kofingaka mibala baninga. Mais yo wapi mobali na yo? Lakisa biso mobali na yo. Nada, mpo Baangolaise baza nada. Alors boti kosala batrafic d'influence, kaka yo moko, kaka yo moko, kaka yo moko. Ozoka soni te? Combien bato yo omemi na tribunal basi babaya yo? Donc so bato olobi kaka, babeti kaka boye, nkombo ebimi. Kokeloba na batribunal kaka makambo ya balukuta, kaka mensonge, kokosa, kokosa, kokosa kozwa mbongo. Yo kasi okongina ya mito ya bato, odoki e nga mafinga vraiment ekotaka nga te. Nga vraiment mpo finga nga, lobaki naza na mafinga na kati ya nzoto na nga, naza vraiment ndenge wana. Mais tant que na bongo te, nga mafinga ekotaka nga te. Nakumisaka Nzambe apesanga bana mayele, bana kitoko. Et puis mwana mabe azalaka te. Une bonne mère aa na mwana mabe te. Ata mwana zoba aza kaka. Biso mpa na biso Bakongo tolobaka: mwana no ata zoba aza ya zoba, tika na garde zoba na ngai, zoba asalisanga. Mwana zoba azalaka te, mwana kizengi azalaka te. Donc mpa na nga bango nyonso babana. Napesi bino bambote mingi esika boza. Ezalaki wa bino Belsima, marque ya kitoko, en chair et en os quoi, mama élégance toujours. Donc ba bonne journée, esala bino zuwa te. Soki yo mpe olingi osali no chirurgie esthétique, okóma neti nga, mais okokokana na ngai te, parce que nga nabotama boye, eza taille nanga, eza na bagène. Ata soki okondi, okozala na forme oyo te, okozala na forme. Donc obotama nango. Bato ya Swisse bayebi, bafamille nanga bayebi. Botikaka koleka kolobalobaloba makambo mwa lokuta envers baninga, eza bien te. Po lokuta toujours bakokanga yo, lokuta efutaka nango te, bakokanga yo, c'est une perte de temps. Boyo osalaka nini na série 7? Bino bato ya série 6, bino nyonso bokoma série 7, bokita. Boyo osalaka nini na série na biso? Ngai jamais nalonga na série 7, nakenda na série 6. Bino tout bokomaka bana ba 72, bana ba 73, bana ba 74, bana ba 70 bazala te. Soki oyoki kaka motu mwana 72, soki olandi 68, bango tout bakima na ba 68, bakita. Soki kaka 77, soki olandi 67, donc alongoli 10 ans, akitisi mutu ayeba kotia na place na ye. Yo mitia na place na yo, nga mpe na mitia na place na nga. Respect, mokolo respecte mwana moke, mwana moke mpe respecte mokolo. Botika komemaki biloko na bino na internet, botika komemaki kento na bino na internet, mpo boya kodiabolisaka bato, kolobaka ba n'importe quoi epa bato. Mpo kasi soki oleki, obatami, toyebi baje na yo, ozala toujours motu mwa nsima sese sous-marin, obatami, kotindaka bato. Non, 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 biloko wana na Suisse elekaka te, mpo Suisse ya moke, Suisse ya monene te, elekaka te. Bosanganaki bino nyonso ya bosali likopa contre nga. Aujourd'hui, on est où? La vérité finira par triompher. Lokuta eyaka na ascenseur, vérité eyaka na escalier. Ngai yo aza toujours bien, natambolaka, mais yo otikalaka na monde ya confinement, otikalaka na confinement. Ngai natambolaka, naza bien na bana na nga, na famille na nga, donc on est bien. Alors ba bonne journée, bolaski, bolaski, losako Frida Bacharme, losako Jessica Mongabo, losako. Donc nabote na tout le monde. Check, je vous aime, femme sage oyo, bafemme sage oyo. Donc kala mingi te, naokita Paris. Mama Michel Kongo ya yo, yango wana. Check, c'est Maria kitoko, bellissime, c'est Maria kitoko, Maria, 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 Maria. Sia ozwi wapi ebela moyo Nzambe apesi biso ya kitoko? Yoka ya baproblème coupe, mon fils. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss.